Insani wakati kwa makanda Nembumba waturaji kwa mamutoto Wabana kyo kwa bana babantu Kiri batalira muzingu kakisuni Insani wakati kwa makanda Nembumba waturaji kwa Wabana kyo Kiri batalira muzingu kakisuni Toto Kanya Kongo lutubana Toto nyonyo kanya bandenga kwe Toto mwena kibama cha Kongo Kibama cha tungira Kongo Toto Kanya Kongo lutubana Toto nyonyo kanya bandenga kwe Toto mwena kibama cha Kongo Kibama cha tungira Kongo Utotambula nzeza kukongo Twabanda bonkuli kwa beto Wajona toka kibwa maketo Yeka kala mukipili na de Utotambula nzeza kukongo Twabanda bonkuli kwa beto Wajona toka kibwa maketo Kala mukipili Toto Toto nyonyo Ibama cha tungira Toto lutubana Toto nyonyo Ibama cha Kongo Ibama cha tungira Kongo Utujetere mu mabundu mandenga Tumweni bombu ninya bwangala Batalira makimba ya Kongo Mucha nita kikore mungi Utujetere mu mabundu mandenga Tumweni bombu ninya bwangala Batalira makimba ya Kongo Mucha nita kikore mungi Toto lutubana Toto nyonyo mwena kibama cha Kongo Kibama cha tungira Kongo Toto lutubana Toto nyonyo mwena kibama cha Kongo Kibama cha tungira Kongo Toto lutubana Toto nyonyo mwena kibama cha Kongo Kibama cha tungira Kongo Toto lutubana Toto nyonyo Kibama cha tungira Kongo Matondo mingi bamama batata bandeko balandi ya Congo bololo matondo mingi na balanga nzembo bamama batata bandeko donc tarabiso wana toye lisusu na mokolo mwa lelo bomo mesano pamba te lelo ezali ya solo penda mokolo mwa lumingo mokolo mwa tuku mibale na moko ya sanza ya motoba mobu ya koto mibale na tuku mibale tokomi bongo na ngonga ya zomi na mwambi na miniti mwambi elingi koloba ngonga motoba na miniti mwambi ya nsima ya nzanga. En tout cas, bama batata bandeko ezali wa bino buta bopele bobala elingi koloba malamu koloba epa wapi topesi bino banso bayenge bambote pe balosako na bino banso.
Alors, bama batata bandeko tozana bino seulement pour quelques minutes pambate émission ya lelo ezalaki programmé pour tokwa koyamba solo pena en tout cas secrétaire général ya Bundu dia Congo, c'est-à-dire ya parti politico-religieux, en tout cas Mbuta Kibangu. Alors donc voilà, toti kozwa message pana ye pawapi azali empêché bama batata bandeko moyen ti akoka solo pena en tout cas koleka na Congo bololo na mokolo malelo ezalité. Alors comme ça toko programmé mokolo mosusu oyo ye akozala solo pena en tout cas na bosenga ya koleka na kati na Congo bololo. Voilà bama tata bandeko première information toko pesa bino yango wana. Alors concernant l'information il y a état de santé il y a les grands maîtres de mandat semi. Alors bama batata bandeko ya Congo bololo information pour na journée ya lelo tozali nano na yango te kasi pona journée à lobby ezali kopé information ezali encourageante et par rapport en tout cas les grands maîtres du monde semi azali sikoyo vraiment ko se remettre très bien bama batata bande kolanda ya Congo bololo kasi yango zo sala te ke tozala vigilant esengeli tozala vigilant bama batata bande kolanda ya Congo bololo banguna en tout cas bazali solo en tout cas kolemba te pour na koluka toujours lolenge kani bango bakoki ko effacer solo en tout cas les chefs saints de la race bato bama batata bandeko yango wana en tout cas ngai naza kobela toujours na baimboka vigilance ezala bama batata bandeko tozala solo en tout cas obele ya kotelema pona ko empêcher bama batata bandeko en tout cas likama ekoka kokomela solo pendant le chef saint te bama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Alors, na yango singeli solo penda tozala vraiment vigilant, bama tata bandeko, kozala vigilant, ko kengela, ko telema, en tout cas, ko se mobiliser bama batata bandeko alandi ya Congo bololo. Ezali te ke tozela lobby tango banguna ba réussir kuna bango bongo sikoyo toya sikoyo ko lela toya sikoyo ko sala makelele sikoyo toya sikoyo solo pendant en tout cas ko sala ba mouvement à contestation ou ko sala biso tout simplement dire il y a un jour deux jours ba maté yango. Alors donc oyo wana ezali solution ya malamu te ba mata te bandeko, c'est le moment que jamais il y a ko défendre, je veux dire en tout cas le chef saint de la race mantou ne manda semi bama tata bandeko balandi ya Congo bololo yango na en tout cas esengeli to unir ba force na biso yo surtout pona ete to kwa kopesa ye ba énergie ya ko surmonter obstacle oyo solo pena bama tata bandeko akoti na yango bama tata bandeko balandi ya Congo bololo ye mokalo ba ete azali l'homme de la situation difficile. Alors dans la situation difficile yango tozana ngo na kati na Congo et par en tout cas la coalition tout baye ko kozabiso. Alors baye ko lokoto solo pena en tout cas bama batata bandeko mwa bana misana na bango ba traître na bango oyo bazali aki na occupation bama batata bandeko entre autres en tout cas Chirombo wazali mwana ya Tshisekedi wa Mulumba oyo akoti na trahison donc c'est pas ya la terre ancestrale na biso et ba mususu moni lokola ba makila ba tundu bama tata bandeko ba bongongo bazali bongo ebele oyo bazako maintenir bapaya na kati na mboka na biso tout simplement parce que baza koluka kolokota kaka ba miere oyo bapaya baza kopesa bango bama tata bandeko. Alors donc esengeli tokota solo pena na résistance très makasi bama tata bandeko pona ko barrer la route n'est-ce pas na mai nyonso oyo solo pena en tout cas lingi kokomela mboka na biso pe kokomela solo pena en tout cas les chefs saints de la race bantou bama tata bandeko ne manda nsemi. Alors bama batata bandeko balandi ya Congo bololo lelo en tout cas tokosola likambo etali résistance. La résistance c'est quoi? Résistance ezali nini? Banani oyo bazali ba résistant pe toza ko résister na nini? Esengeli toko koyeba ngo bama batata bandeko. Résistance ni manière globale esengeli toko kopesa yango. Soki babengi yo résistant oza ko résister na nini? Esengeli toyebaka yango bama tata bandeko. Ozali combattant oza ko combattre nini? Esengeli toyeba yango yango nde tokosulana na yango pe tolakisa banani oyo bazali ba résistant banani oyo bazali ba combattant bama tata bandeko balandi ya Congo bololo. Voilà oyo tokosulana na mokolo malelo na mokuse bama tata bandeko balandi ya Congo bololo.
Alors, information tokopesa bino bolandaki parodie judiciaire oyo eza koleka na kati ya Congo mpona ko endormir bana somi ya mboka ya Congo bamama tata bandeko oyo epapi prétendre que non bakateli moto babengi le burundais na kombo ya Kamere mwana Burundi le tuti burundais babi bakateli ye 20 ans de prison. Alors donc voilà bato bayimbaka jalelo ya faux président otobengi Tshisekedi Tshilombo alias Félix bango bamoni yango c'est comme si que justice esali mosala nango na kati ya Congo. Ozomona ndenge baburiki baza na kati ya mboka bazoyeba te ke non wana ezali parodie judiciaire ezali ndenge bayokanaki na badure na bango basalaki alors mpona kolalisa bino bayimboka pongi bamama tata bandeko parodie judiciaire bamama tata bandeko. Alors donc na parodie judiciaire wana bandeko na biso oyo baza kolala pongi kuna na mboka ya Etene Mabele ya Kivu bango batelemi mpona kosaprendre nospa na baluba kuna bamama tata bandeko balandi ya Congo bololo. Alors et pourtant bao bazali kuna baza kosaprendre na baluba mpona kodefendre un tuti burundais. Ozomona donc e bana ya lisanga ya Timanti baza koyeba teke banani oyo baza kobebisa mboka na bango. Monsieur Kamere Vital, c'est un tuti burundais. Il n'a rien avec le Congo. Il n'a rien à voir avec le Congo. Sikoyo bino bato boza na Kivu botelemi mpona kolanda parodie judiciaire judiciaire lokuta oyo esalemi na Congo mpona boya kodefendre motuti burundais. Cela veut dire que bino boza ba responsable ya mboka ndenge ezali kobeba na bapaya boza kosoutenir bapaya mpo badétruire mabele ya bakoko na biso bamama tata bandeko balandi ya Congo bolo. Mais il faut boyoka mpe mwa soni mpo botela maboko ya kodefendre un mopaya un voleur lokola monsieur Vital Kamere. C'est un voleur, un accélère, un voleur. Auti na mboka na Burundi papi tata nzamba ponto na pesa qui était na mabele. Alors aye ko sala ba aventure na kati ya Congo. Kaka tout simplement parce que azali koloba lokota oyo ya salité oyo ba bandibu barabe bakenda ko mélanger na balokota na biso bana ya bantu ekomi babengi yango Swahili. Alors pour kana se parti wana ya lokota wana bapaya nde bino bokoki ko défendre mopaya oyo aye ko s'infiltrer na mboka na biso bamama tata bandeko balanda ya Congo bolo bozo sala soni. Alors donc voilà bamama tata bandeko na parodie judiciaire wana oyo boyoki ke no bakateli Vital Kamere 20 ans. Moi je fais que rigorer bamama tata. Il faut avoir vision pour comprendre génie ne baza ko sala wana. Dans une semaine, 2 semaines, bokoyoka été donc monsieur Kamere asali appel na condamnation na ye. Alors tant que kokenda kuna na appel kuna alors donc bako akite ye non babimisi bamama tata omoni stratégie na bango yango wana. Et les gens de l'IDPS oyo ezali mouvement corrompu ya bakolabo bango bazomona yango comme une victoire ya nani ya les traîtres Tshilombo bamama tata bandeko. Alors bato bayembaka bajalelo baza koyemba bajalelo parce que po babwakela bango miette mawa na bino pe soni na bino bamama tata bandeko bande ya Congo bolo. Voilà information oyo tokoki kopesa bino solo pena en tout cas concernant mayema zali koleka na Kinshasa. Deuxième information tokoki kopesa bino pe balobi ete confinement ezo continuer na Kinshasa. Babakisi bango lisusu bayimboka 15 jours. Donc bazo mona ete bazo kufa te. Alors il faut kobakisa po bakufa. Objectif principal na bango ezali bo kufa. Siko bino bondimi bo kufa. Bato ande ngana bobengi bango bakonzi. Pendant que boyebi malamu mokili mobimbe yebi très bien que na Congo coronavirus ezate. Bongo siko bino bozo kondima ba confiner bino pona nini.
bino bana mboka na race bantu ata bakufaka na molimo ata bakufaka na bongo ata bakufa bakomaka bitula pase niveau la bato wana baza koconfine bino bazozela bozala axifie bokufa baza minoritaire bino boza majoritaire. Vous pouvez utiliser tous les moyens pour se défendre et puis se débarrasser na bango. Mais bino boza ko répondre na ba ordre na bango. Boza ko ndima ba ordre ya lokuta baza ko pesa. Bazo ko tambusa mboka na lokuta. Coronavirus eza na Congo te, mes chers frères et sœurs, bana ya République démocratique du Congo. Eza te. Ce sont des mensonges, il y a plusieurs têtes. Réveillez-vous au moins. Faire étonner au monde que non, vous allez bateau bako manipuler binoté. Voilà, bama tata bande kwa la Congo bololo. Donc, information to ko pesa bino concernant donc le kuta ya bateau wana bazana kati ya mboka yango. Alors, lelo tolobi toza ko swali kambo etali la résistance donc oyo na kati ya mboka. Pona ni to ko résister, ba combattant etc. Résistance ezali, cela veut dire que bama tata bandeko tango bapaya baye kokotela bino na kati ya mboka bazwi solo pena en tout cas bosomi na bino alors esengeli bino botelema po bosala résistance de façon que bo récupérer mboka na bino oyo bapaya baye kosakapare na yango pe bakomisi bino bana misala ya bango na kati na mboka na bino. Alors esengeli kosala résistance pona ete bo accepter bo ndimate donc bapaya ba ko chosifier bino na kati ya mboka na bino. Ça c'est du point de vue politique pama tata bando l'occupation. Alors du point de vue spirituel aussi, un résistant à côté pour na ko boya solo en tout cas la spiritualité étrangère bonzambe na bapaya baye koyebisa bino wabike non bino bozali bana oyo bazali ici na malédiction parce que koko na bino amonaki tata na ye motakala yango na boyinda po poso na bino ezali donc symbole ya malédiction. Alors donc ba oyo bazali solo pena en tout cas na vision bango bakotela mako résister wa bino biso bato wana bozo yebisa biso ke baza bakoko na biso tolobi te toza baza bakoko na biso te. Alors to boy en tout cas théorie wana bo résister na théorie wana pona ko benga na théorie wana oyo koki ko mema bino solo pena en tout cas na complexe d'infériorité pama tata bande ko ya Congo bololo. Donc botelemi pona ko résister pe pona ko combattre n'est-ce pas donc théorie wana messianique bama tata bande ko et racial bama tata bande botelemi pona ko combattre wana ba résistant ba combattre. Et du point de vue économique bapaya baye ko botolo bino mboka na bino bazozwa bazamba na bino bazozwa bakita na bino bazoko mema yango illégalement botelemi pona ko résister ke kita na bino ebima illégalement te ke na mboka na bango boza ko combattre bato wana oyo baye ko yiba kita na bino sans ko passer par la voie officielle ba tata bande bozo résister bozo combattre. Voilà un vrai reste. Voilà ba tata bande ko na Congo. Et aussi, un parti politique où ils ont résister. Et un parti politique où ils ont combattre d'abord. Donc, bonzambe na bapaya, où ils ont combattre. Et donc, l'occupation yamboka par les étrangers, où ils ont combattre, n'est-ce pas, domination yamboka na bino wa tata bande. C'est un parti politique où ils ont une idéologie wana. Yangonde ba résistant, ba combattant, ba zaka na kati pona ete ba koka solo penda ko militer na kati ba mama tata bande. Alors, na yango ba mama tata bande ko alandi ya Congo bololo. Mboka soke ezali occupé, il faut ko luka kimpwanza. L'indépendance ba mama tata bande. Mais to se voiler à facité. Mboka ya Congo ezali sous occupation à coalition tout le monde ayebi yango. Na mwa minorité ya bato wana bayebi yango. Okenda na armée okokuta ba généraux ya bapaya bazali wana ya coalition tuti
ok na ba administration okuti bango baza wana bama tata bandeko na ba poste ministériel na présidence okuti bango baza wana. Alors donc un résistant combattant ya telemaka mpona kobundisa mama tata bandeko landi ya Congo bololo. Alors sikoyo tomeka na okotala mama tata bandeko, est-ce que un résistant olobi kozali résistant ozali combattant sikoyo ntango yo oza kobunda olobi ozali résistant tout simplement parce que oza combattre Hippolyte Kanambe mwana tuti rwandais, oza combattre bapaya oyo baye kodomine bino osuki na yo wana. Ça c'est du point de vue politique. Et du point de vue spirituel, non, yo zotala kuna te obe wana eza na tina te. Omoni ke ozobunda komba moko oyo ezali tout simplement na côté moko. Ozobunda komba dans l'ensemble te na globalité na yango te bama tata bandeko. Il faut que bunda komba na globalité na yango. Un résistant combattant ya combataka nyonso wana. Il combat ba occupant spiritualité ya bapaya azo combattre donc l'exploitation na mboka na ye. Parce que il veut avoir l'indépendance spirituelle, l'indépendance économique, l'indépendance politique. Un résistant combattant yewan. Mais jamais yo komona un résistant combattant yaza kokende sikoyo tango aza kobunda aza kopesa soro pena en tout cas bandakisa na ye yazo pesa bandakisa ya bakoko ya bapaya. O ndakisa lokola ba dail soki daila, je sais pas si c'est comme ça. Azo pesa ba ndakisa ya bakoko ya bapaya ba Abraham, azo pesa ndakisa ya ba mokanda ya paya o Bible lobaki, azo pesa ndakisa ya ba prophète ya bapaya. Donc voilà, moto wana aza na résistante. Wana aza résistante. Puis aza combattante. Un vrai résistant combattant, ya tika la kasoro pena na ba racine na ye. Si fois pesa ndakisa, ako pesa ndakisa ya ba racine na ye, ya ba koko na ye. Bama tata bande kwa nandi ya Congo bolo. Alors siko totala bama tata bande ko na ba leader politique oyo baza vrai kobunda komba ya libération ya mboka. Tozwa par exemple Ngwanda. Est-ce que Ngwanda c'est un résistant combattant? Bokolobake oui, pour ba profane lokola bino bato bayebi combattre, bayebi la résistance te, bayebi qui combattante, bakobenga Ngwanda c'est un combattant, c'est un résistant. Moi je vous dis que Ngwanda ce n'est pas un combattant, ce n'est pas un résistant. Parce que kokuta Ngwanda na kati ya monoko na ye, il utilise l'arme coloniale qu'on appelle la Bible. Tango yo za ko résister na bapayo baza ko konza bino. Oyo baza ko bebisa mboka na bino. Mais l'élément catalyseur oyo eyaki pona ete ekomisa bandeko na bino ndengo na po ete baya ko konza bango ezalini, c'est la Bible. Donc au continent na franc-maçonnerie. Siko yo koza résistant ndenge nini okobunda mboka ndenge nini okozala combattant ndenge nini. C'est impossible. Donc Ngwanda ce n'est pas un résistant, Ngwanda ce n'est pas un combattant. Si Ngwanda écrit des livres comme vous le dites, mes chers frères, c'est tout simplement parce qu'il était dans la sécurité. Ce qui peut mboka et commis la situation tout ça nango, il fait azali partie responsable de la situation wana mwa tatabando. Donc, dans la carte Yambo Canabiso, il n'y a qu'un seul combattant, il n'y a qu'un seul résistant. C'est Nemwanda Semi. Moussou Sazate. Parce que Nemwanda Semi combat donc la médiocrité politique dans la carte ya Congo. Azako combattre cette religion étrangère. Oyo eyako chosifier biso, eyako tia biso na kati ya complexe d'infériorité. Oye pa wapi ba diaboliser biso ke biso tozali donc ba descendant ya un papa oyo mwana ne ya monaka mutakala yango na biso to koma loposo moindo
à cause de la malédiction. Donc voilà la théorie coloniale, les grands maîtres de Mandasem combattent ça pour être apé sa solo pendant donc image Yamala Munaba Imboka pour être comme la fierté va défendre Mboka Naba. Voilà un vrai combattant. Il combat la médiocrité politique de la Mboka, il défend, il combat non pas la religion étrangère qui domine biso na kati Mboka. Bama tata bandeko, et c'est pour cette raison au komona ye tango yaza koloba azako tika na kati na ye na kati ya bakoko na ye bama tata bandeko balandi ya Congo bololo. Alors, si koyo ba vrai combattant bako se retrouver na kati ya idéologie oyo ezali prôné par les grands maîtres de Mandasemi, parce que c'est ça la vraie idéologie ya combat ya libération bama tata bandeko. Tout combattant ou résistant, banda idéologie à les grands maîtres de Mandasemi, c'est un faux combattant. Est-ce que Bossi Boyoka Mokolomoko, monsieur Ngwanda Nzamboko Atunga, atanga kombo ya ne Mandasemi, même ceux qui ne Mandasemi aza na difficulté, oyo aza na mona kati ya na mboka, oyo epa wapi ye aza ko bundasi le terrain, Bossi Boyoka mbala moko Ngwanda tangi komona. Bossi Boyoka mbala moko Ngwanda à défendre. C'est parce que Ngwanda n'est pas un résistant, n'est pas un combattant. Ali akazale moko na bapaya oyo ye abandaki kosaela bango à l'époque de Mobutu. Alors suivre Ngwanda, suivre son idéologie, dire que Ngwanda c'est un résistant, donc ndeko yo comprendre dans nos résistances c'était kangambanga na ovanda yen. Ye kola na no comprendre des résistances. Pama tata bande kolande ya Congo bololo. Alors donc pour tout le monde qui proclame Ngwanda comme résistant combattant, alors donc, Bazano na miso ako kangama. Nous avons qu'un seul combattant résistant. Et nous avons qu'une seule organisation qui résiste contre cette occupation. Yambo Kanabiso, c'est Bundu Dia Congo et le seul leader oyo azako résister contre cette occupation, c'est le mandat Semi. Moussou Sazadek. Tala bango yonso wana ba politicien wana yonso ba politika yere wana. Est-ce que Bossi Boyoka bango ba telemi po batanga le komba ne Mandasemi? Non. Batanga kayango te. Parce que bazali mwana bana misala bana bitinda ya bapaya. Ils sont au service des étrangers. Et c'est pour cette raison les grands maîtres n'est pas au service des étrangers et c'est pour cette raison que mwana bakotanga kombo na yete. Po soki batangi kombo na bako kati bango mopanga oyo bapesa ka bango ba mama tata bande kwala ya Congo bolo bo fungula ka pe miso la race bantu. Le monde se moque de nous. Le monde ezako rigoler biso ba mama tata bande. Donc voilà ba mama tata bande kwala ya Congo bololo et sengeli to comprenaka ilikambo ba bengi résistance to comprenaka ba bengi bango ba combattant. Et les vrais combattants ce sont les Makesa Mabundu dia Congo. Ce sont les vrais combattants. Tout simplement parce que bango bazako bunda sur le terrain. Ils luttent sur le terrain. Bazako bunda sur le terrain. Pe babanda ko bunda longwa kala. Et on a biso no tozo la pe pongi. To lamuki to kuti bango na bitumba. Tozo ke na pena bango kaka na bitumba. Bama tata bande kwa landi ya Congo bololo. Tango bango baza ko bunda. Monsieur Ngwanda abandaki ko combattre bango na époque ya Mobutu. Hein? Ba perdre bokonzi na bango. Bango batika toujours sur le terrain ko bunda. Ngwanda koti na soi-disant na combat. Oh que c'est une distraction. Bango baza toujours ko bunda. Donc les vrais combattants ce sont les Makesa Mabundu dia Congo. Et la seule organisation qui fait peur na ba occupant wana lelo ezali Bundu dia Congo ba ma tata bando. Donc ba oyo bazali soro pena na envie ya kokangola mboka na biso. Bazane sika ya kokota te et sika ya bango kokota ezali soro pena Bundu dia Congo qui est un parti politico-religieux. To voile face na biso te ba ma tata bando ko balandi ya Congo bolo. Et sika ya biso pona ko libérer mboka yango wana. Donc voilà, bama tata bande ko landi ya Congo bololo, la lingi ko balaye bande ko baya ko loba ete Ngwanda c'est un résistant,
Ngwanda c'était un combattant? Non, pas du tout, loin de là, bama batata bandeko balanda Congo Bololo. Bokomona mokolo oyo Ngwanda kotelema pona ko soutenir son frère Nemwanda Nsemi, pona ko soutenir son combat. Le même jour bakobotolo ba ndako na yoyo ba compagnie na yoyo atia na mokili mapoto bama batata bandeko. Hein? Po bakomona ete non moto ya komi lokola Lumumba, parce que Lumumba tanga kendaki na Accra et pas à Kwame Nkrumah aki kozwa idéologie ya Kwame Nkrumah aye nango pona ko combattre un soit colonialiste, alors ba colonialiste ba formaka ye, alors ba komaki na kanda balukeli eliwa. Yangwana Ngwanda il a peur d'embrasser Kwame Nkrumah ya Congo na kombo Nemwanda Nsemi, alors pour kenoki bakwa kobotola ye ba misolone eza na bank bakwa kobotola ba ndako na ya tunga na mokili mapoto bama tata bandeko balanda ya Congo Bolo. Alors donc une personne comme ça vous dites qu'azali résistant, azali combattant? Non, c'est une distraction. Voilà, bama tata bandeko balanda ya Congo Bolo. Voilà la vérité. Bama tata bandeko essayez de accepter vérité wana pe tout le monde yango vraiment na miso bama tata bandeko. Alors donc bandeko batika soro pena tuka ko endormir bandeko na biso pona ko kumisaka bato oyo baza ko mériter en tout cas combattre. Alors, ngana za ko exhorter bino, pena za ko lancer appel na bino banso, donc to rejoindre le mouvement de la résistance, ou to bengi yango Bundu dia Congo, to rejoindre les leaders qui résistent contre l'occupation na kati ya mboka mama tata bandeko au nom de Nemwanda Nsemi Makandara, bama tata bandeko balandi ya Congo Bololo. Voilà un peu bama tata bandeko balandi ya Congo Bololo. Mai oyo na kokaki soro pena na mokuse komemela bino na poko ya lelo pamba te lelo ezalaki tuko ya koyamba soro pena le secrétaire général ya Bundu dia Congo ya mouvement politico-religieux. Alors donc voilà, ayebiso azali empêché moya koka ko rejoindre biso na kati na émission ya mokolo mo lelo ezali te. Alors au lieu que totika vide ya mwana préféré pona kolobela ikambo etali soro pena tuka la résistance et pona ete bandeko na biso bakwa ko comprendre yango, donc tolanda bilanda landa te bilanda ngulu te. Voilà bama batata bandeko balandi ya Congo Bololo, tokutana na bino solo pena en tout cas mbala asima. Que le Seigneur à Congo vous bénisse tous, bénisse Nemwanda Nsemi et bénisse la République fédérale du Congo. Ingeta Ibobo et Ibobo Mato. Sifani wakati kwa makanda, Nemumba waturaji kwa mamutoto, wabana chokwa wana babantu, kiri batalila muzingu kakizuni. Sifani wakati kwa makanda, Nemumba waturaji kwa wabana chokwa kiri batalila muzingu kakizuni. Toto Tanya Congo lutubana, Toto nyonya kanya bandenga kwe, Toto mwena kibama cha Congo, Kibama cha tungira Congo. Toto Tanya Congo lutubana, Toto nyonya kanya bandenga kwe, Toto mwena kibama cha Congo, Kibama cha tungira Congo. Utotambula nzenda ku Congo, twabanda bonkuli kwa beto, wajona toka kibwa maketo, yekakala mukipili na le. Utotambula nzenda ku Congo, Babanza bonkuli kwa beto, Wazionanto kibwa maketo, Yekakala mukipili mukipili na le.
Mtoto Lutubana Tomera kingoma cha Kongo Ibama cha tungira Kongo Lutubana Tomera kingoma cha Kongo Ibama cha tungira Kongo Ututetere mu mabundu mandenga Tumweni bombu ninyabwangala Batalira makimba mabya Kongo Muta nitakikole mti Ututetere mu mabundu mandenga Tumweni bombu ninyabwangala Batalira makimba mabya Kongo Nitakikole mti Toto Lutubana Tomera kingoma cha Kongo Ibama cha tungira Kongo Lutubana Tomera kingoma cha Kongo Ibama cha tungira Kongo Lutubana Tomera kingoma cha Kongo Ibama cha tungira Kongo Lutubana Ibama cha tungira Kongo.